Kala mingi te na mona ki ma best total ekota ki na kati ya association. Lokola ma best ekota ki na lobby te. Best soke kotinga na kolinga te na sala makambo lokola batu nyoso te. Yango wana lekaka na tele mpona kolobela bango ya kolobela tous les coiffeurs congolais, tous les coiffeuses. Donc bozala calme au salon jete mitebe kolobela na bino nyoso moto azo lobela bino na TV yeyo. Donc awa toye pa Chali Mavuza. Donc il y a des moutons pesa makambo. Donc ils ont bête à tiri banda. Donc au pas Simba mi ba onyo so bayaka ba uta ka Belgique, États-Unis, France, bayaka na kin. So kaza na coiffeur té. Donc il y a bengi salon j'étais na numéro na yemo ko penda na oya ona. Na kati bango su tipo salon j'étais mende makambo. Tala ka biloko nga moko na zoni sala. Bongo so na simbi té ti na za danger. On est dans 089 97 57 837. 089 97 57 837. Si vous avez dit que je t'aime, la signe Souza, na koya wana na kati osuti ko belanga na bavanti te benganga na musala ona osala soko benga na musala wana na ye na sali o musala soko benginga po pesa ngai loko po na musala ona na kumbela oyo les charges makasi donc na kumbela tous les coiffeurs à Congo, tous les coiffeurs à Congo. Donc mon lobe ina bango nyoso yeyo ba yebinga loko na bwaki na osena nga omba potombo loko na America ba mona toujours wana. Ba chaîne musupe na lekakawana donc vienna ngai Laurent Bongo fuma bana kini nyoso ba vienna nga nyoso vienna nga François Timanga mutu abenga nga attaque de pointe na kata France donc ba vienna nga tu malolo na Canada mama na Jayden lande loko yo soko zo landa chaîne yo elengi kitoko na pesi famille nyoso bosomi ambote na pesi bana Equateur mambenga bana bolomba likolombango na se bana Equateur donc kitoko.